Grosse moulure, omoni dans la vie il y a le haut et le bas. Ozo comprendre, omoni ba biloko wana faut oyeba yango kaka ke non esika bato bavandi mwa mikakatano mpe ezalaka, mais na kopréféré totalaka beaucoup plus bolamu. Donc bolamu eza ebele, bolamu eza ebele. Naza mutu, il y a des fois nakweyaka mpe na mbeba, ata mosusu mpe natosi te, nazwelela yango mbano banini, mais bolamu eza ebele. Relation tali neti lelo yo oyebi nga mpona papa chéri. Bolingo esalinga jiki jiki, nkoya bimelinga nga na bangi te o basimbelinga bambeli naseki na nga ngokasa chatouye nga nayoki bien. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. CongoFrance.com. Voilà, ok. Merci très cher téléspectateur nayebi. Vraiment, vraiment, boza ebele ya kolanda émission na biso na www.congofrance.com. Merci beaucoup à mon boss, monsieur José Dili Pumba, pourquoi pas à notre manager, monsieur Junior Boukson Boukassan Ampero. Merci beaucoup à Mouna, artiste et métier noir devant la caméra. Merci aussi à Yaouli Moucheni Singapake, bon, mamé Méline Zemba Motema, ya tous pépélé, ya Mbetolo, David Olito Moto Moko, bien Malolo Loris et la Congolia. Voilà la grosse moulie de la presse congolaise dans vivre à l'époque, bata Papi Messi, Moto Moko bien, pourquoi pas à Mandela Mukonda, chez toi dollar yana kwanza yana. Voilà grosse moulue de la presse congolaise dans un ngamokote naza déjà na artiste et musicien, il y a Papa Chéri Bin Adam, il y a Wenge BCBG Jidel. Eh, voilà, merci Mouna, invité sur Fongola déjà ma solo, to beta beta ma solo. Quant à moi, je dis bonjour Jidel. Bonjour grosse moulure et bon dimanche. Voilà, ok. Merci beaucoup Jidel, moi et mon ayo d'abord. Na bato nyonso vraiment bazolanda biso monde entier. Vraiment on a remercié une opportunité opesi ngai. Vraiment bato bazo découvrir nga susu, bazomona nga na mokili mobimba. Vraiment bah, bon dimanche na bino d'abord. Donc on est là. Dans un grosse moulure, donc tout bête non masolo kati ndenge zalaka. Voilà, ok. Merci beaucoup Jidel. Tant bato balobaka Jidel amona na kati azaka un peu rare. C'était dit à quoi Jidel? Bon, comment on a été wana et batonga bino comment kaka système bon quoi comment bata papa chéri héros balali. Te eza pona bongo te. Omoni chaque chose a son temps. Moi je crois que il faut fallait pas toi embrouiller terrain. Moi je te pas toi embrouiller terrain. Tant sous bato belé benga ba comprendre, benga ba kota na ba salle j'ai mélangé avec des vrais jets. Moni moi je crois que grand frère Bayo le canto autour le bango. Donc to tirer moi temps mouké parce que musique ça ne va pas. Tosali ba nzembo ya danser, tobeti ba jiki jiki, tobeti ba dis-moi amour ba nini, mais on dirait ba ba comprendre te. On dirait tozo moi ba ba bâton dans les roues. Bon tobi non totikla nanu bon lokwa bato bazo ba ba misa ba bon ba bimisa na totala nanu bango. Po toboye koma ko o cacophonie na kata terrain. Totikeli bango espace bino mo bomoni, en tout cas même na ba fête ba nzembo zo beta te, même na bekala donc bato ba préférer ko tcha étranger. Donc voilà quoi, yango mondo mikolo siko ke bon balle de match zo bima. Tozongeli sikoyo makambo na maboko. Tosali ba nzembo mwa kitoko, vraiment papa chéri azongisa pendule à l'heure. Mon lelo oyo nkuru yaka musée Fula Ngenge aza susu te na mokili. Moi je crois que donc papa chéri maintenant il faut atia barre très haut. Donc balle de match pour comprendre place ndoche masolo. Bazo yemba mais bazo beta musique te. Musique, on parle de la musique, donc ça veut dire guitare, batterie, instrument, voilà. Et ils ont correspondre te. Donc on est bon ça conquérir na batu moko boye. Donc na minute il faut to promouvoir la culture congolaise. Donc il y a un monde qui n'a pas balle de match, donc on ici ba barre très haut. Donc bon comprendre gars binomo. Voilà, okay. Merci beaucoup Jidel. Est-ce que na balle de match Jidel P a été chanto, Jidel a participé quand na ba rien que vocaux. Na balle de match na tie chant. Titre nzembo wana ezali ainsi dit l'Éternel. Pourquoi ainsi dit l'Éternel? Tout est accompli. Dieu a donné. Donc voilà. Voilà, okay, merci beaucoup. Je l'ai déjà tout. Voilà. Donc tout est accompli pour ngate. Donc ça veut dire moi tout ça la banzembo, tout ça la pour na bateau bakoyokango. Donc moi je crois que ton abiga ainsi dit l'Éternel, ba jana kata banda babi. Amen. Voilà. Donc voilà, tout est accompli. Donc merci. OK, merci. Est-ce que toki koyemba tout est accompli oyembeli nani? Paix à son âme, moto na yembelaki asila kowa. Mais na garde toujours kombo na ye, mais badédicace mpe ya bato ebele ezali, parce que histoire mpo nakochange so nzembo te, mpo style histoire ya nzembo wana nayembelaki yango nde ye. Donc mpo nga aza so neti par exemple oye nayembela nzembo, en tout cas nakoyembela nzembo tiangatianga te, faut nayeba mwa ta histoire na moko, soit ya pasi, soit ya esengo et tout ça. Donc nayembelaki grand frère na nga wana, Lando Batibuka, mpe ya son âme. Lelo aza so na mokili te, mais nakobimisa yango kaka mpona korécompenser au-delà, voilà. Ok, merci beaucoup Jidel. 50 ans d'âge de papa chéri. Enfin, programme, il y a 50 ans de papa chéri. Eza na ndenge ni 50 ans papa chéri bin Adam, mobali ya pembe? Eza miracle te, eza kaka ke atosaki baprincipe ya mokili. Demi-siècle. Demi-siècle yango wana atosi e Nzambe abateli ye. Donc voilà, akokisi 50 ans, cinquantenaire, et ça s'est fait. Donc yango moni tozopréparé yango. Donc toza na mobange ya concert, ekozala bongo le 3, parce que anniversaire eza le 2. A préféré le 2 wana avant en famille, avec les enfants, avec maman nièce, avec Daïda, Soraya, Junior, Abramo, Majo, l'héritier du trône. Donc avant, avant on a lisanga na biso moko ba ange adorable. Et puis sikoyo les trois nde sikoyo to savoura vraiment, hein, na ba baninga, bakulutu, bandeko, bafan oyo bakolinga biso, bakoya mokolo wana. Donc bolandaka bapublicité, bomona. Donc ezala na Kin Plaza, na salle ya kitoko ezorenie mikolo oyo. Donc voilà. Okay, merci beaucoup Jidel. Jidel, combien d'années na kati ya Wenge BCBG ya papa chéri Bin Adam? Nazokokisa donc 17 ans na kati ya Wenge BCBG, donc 17 ans, 17 ans, voilà. Voilà, ok, merci beaucoup. 17 ans na kati ya société, donc c'est-à-dire c'est pas facile. Jidel, nayebi te muna azwelanga no Jidel ngamba mobali mbinga azor. Soki ntongo Jidel amataka na podium, ase déchaînaka, toyebi te secret nini oyo esalaka yo se déchaîner, okomaka souple, puis libumu ezokota, ezobaluka, tozomona vraiment ke ozobina, ozosepelisa mpe public. Bon, omoni, torespectaka bato bafuta babillet na bango. Omoni, bayaka kolela te, donc bayaka mpo basepela. Donc c'est pas pour rien. Omoni, biso totravaillera dur. Ya omona barépétition na biso ezalaka beaucoup plus enfermé mpo totravailler vraiment. E ntango tokobeta concert, moto afuti billet na ye, ntango azomata, azokota concert, asentir vraiment ke ah, naye kotala musique, natali musique, nayoki musique. Donc c'est un peu ça. Donc nazalaka bête de scène, blague te. Yango moni fo nabetela ngo, c'était parce que moni bato ebele bakocomprendre te. Nazalaka bête de scène, akosakana te. Donc soki bomoni ere mobu naobelela leader, ça veut dire que naopesa milimo, to se connecter, to vibrer. Mais respect, grand père kulutu, nasepeli. Omoni wana bambiaka, blague te. Oza comprendre, bavieux basala musique oyo lelo oyo tosengaki tozonga na source. Omoni, musique oyo tosenga tozonga yango, bavieux babeta, blague te. Ti lelo tobeta, ti lelo ezobeta. Yango omoni ke tolobi ke balle de match, bocomprendre bino moko. Voilà, ok, merci beaucoup Jidel. Jidel, baavantage nini oyo ozwa na kati ya BCBG ya papa chéri Bin Adam, et puis badésavantage nini oyo ozwa na ozwi, parce que jusque là oza toujours na kati ya BCBG? Badésavantage nini na baavantage nini? Tokenda na désavantage. Grosse moulure. Omoni, dans la vie il y a le haut et le bas, ozo comprendre. Omoni, babiloko wana, faut oyeba yango kaka keno esika bato bavandi, mwa mikakatano mpe ezalaka, mais na kopréféré totalaka beaucoup plus bolamu. Donc bolamu eza ebele, bolamu eza ebele. Naza motu, il y a des fois nakweyaka mpe na mbeba, ntango mosusu mpe natosi te, nazwelela yango mbano banini, mais bolamu eza ebele. Relation tali neti lelo yo oyebi nga mpona papa chéri, donc eza déjà donc baavantage banini banini. Bato baotala ngai bayebi nga mpona papa chéri, parce que asimbaka na loboko, abi Tramontina, lève toi et marche. Donc apesi nga première chanson, Le Baron, na beti, cartonné. Apesi nga deuxième chanson, Jiki Jiki, nayembeli gouverneur Ngoyi Kasanji, ecartonné. Eturu na otya institut l'éternel. Moni baavantage yango wana, relation naza nango vraiment, donc ça va, tout va bien. Voilà, ok. Merci beaucoup Jidel. So tolobi tokenda ba défaut. Neti défaut nini o Jidel amonaka pembeni ya papa chéri comme conseil. Na ndenge mabe te balobi mwana pa apesaka papa conseil, mwana pe apekitisaka pe moto kote ezopela. Donc c'est-à-dire conseil ni défaut nini omonaka epa papa chéri soko olobi lelo opesi conseil, okopesi conseil nini? Osmoli, je vais te dire un truc, omoni tosa musique. Bon, omoni ba vie privée mosusu na ba média boye. Te na vie artistique, conseil ya vie artistique. Donc ça veut dire présence à large. C'est pas pour rien tant au travail. Omoni azata mosusu to travailler à croiser maboko. Ça veut dire aboyi ko déranger yo. Donc tika nano bimisa. Yo yo tolobaka bimisa oyo oza nango wana. Et c'est par après ye nde aobakisa un mot na ye. Alingaka jamais to travailler na mwa pression ou nini te. Ezalaka kuta mosu omona apesi bino 3 jours bo travailler, ye akoya te. Azobengaka ye bakaka nde beaucoup na niveau ni mpo nini atia bino à l'aise. Donc dans ce côté là vraiment, donc rien à dire. Donc tozalaka vraiment très bien. Et yango moni ke sali ke tobeta ba 17 ans oyo parce que azotia biso à l'aise. Nungu nungu ekozala, mais mona gangi, mais apesi pe conseil. Donc quelque part c'est pas pour rien nabengaka père de famille. Donc vraiment azo façonner biso na ndenge moko bien. C'est pas pour rien benga biso ba ange adorable quoi. Donc merci beaucoup Jidel. Tozela cette fois-ci balle de match na biso ekobima pour quand? Po tomoni vraiment bolamuki sikoyo tozela yango ekobima pour quand? Donc Jésus revient bientôt. Balle de match revient bientôt. Donc bato bamona déjà na ba net na ba nini. Donc papa chéri déjà biloko na minute biloko eza déjà na mikili. Kode kombui bavandeli masolo na batati wabela na ba Mathieu Mbumba bavandeli masolo. Donc kala mingi te président beta na ba state na ba Mosaka na ba Roger Ngandu etanga zozonga biso moto zomata mikili wana to no mema dernière touche et puis to pesa bino album na bino oyo bozeli mokili mobimba. Donc nde tozoloba boye, donc eza déjà na makolo, eza déjà koya. Donc ti tokoma ba juillet, donc tozobina déjà yango, tozobina. Voilà, ok. Merci beaucoup poto kabwana biso na yo, mot de la fin na yo. Ozo promettre ba fan na yo bazela nini et puis monde entier zela nini na part na yo. Nazoyebisa na ba fan na monde entier oyo bazolanda ngai, bana Poto, bana Canada, bana États-Unis, hein, bana Chine, partout. Na décevoir bino te, ba oyo bayaka ba vacances na Kinshasa, ntango bayaka ba concert, ba monaka oyo nini napesaka bango. Donc bozela balle de match, bozela nzembo oyo bokoma yango na ba, hein, na ba nini, na ba Bozela biso ngo ta mwa moke te, tout est accompli wana, tout est accompli. Tout na nini? Toyembi ba musicien na biso, bayembi ba nzembo na bango ti omoni ke na ba nzembo ya osila na impact. Oyebi pourquoi ba nzembo ebele, ba masse ebele ba nzembo na bango ezosila impact? Parce que déjà bosa répétition bato bakotaka na bango. Sikoyo ba nzembo bozoyemba sika bato bayokaka na bango yango déjà. Donc ozomona ke ntango rebima eza yango na impact te mpo bato bayokaka yango déjà. Moi je crois que moi ba extrait, ba confrère, ba leka leka, ba beta. Ngai, donc, na tour mako, na betela bango, muyeti. Donc, na okende mwana mbunda nanu, mbunda. Na beti mwa kimongo dimi, en temps pas na refrain, na zongi masiko rimberibek, na zongi mawenge. Yaka e, yaka e, koboya te pardon. Jimmy Chauve, je t'aime, je t'aime encore. Miso eteli ngai kotala par-ci par-là. Soki lando akei wapi ye, lando koboma ngai. Commerce ba amoureux, capitale nango je t'aime. Bénéfice nango love, perte, séparation. Déjà lokola gain est égal à prix d'achat plus prix de vente. Perte est égal à prix d'achat moins prix de vente. Donc pour vous dire que bozela ici dit zala wampene na ngai tentem namonaka yo ata tolambi te. Présence na yo lando bikedi na ngai eh, eh. Donc bazela ici dit l'éternel baza déjà au sepela. Voilà, ok. Merci beaucoup. Moulir Talatai Vandam dit. Voilà, ok, merci beaucoup poto kabwano numéro ya contact et puis na ba dédicace. Numéro na ngai ezali zéro neuf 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 quatre fois zéro quarante-huit onze. Zéro neuf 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 quatre fois zéro quarante-huit onze. Vraiment donc bon. Badédicace mpe na cadre ya Papa Chéri mpe kosolola, et puis tovandisi masolo carré. Donc rien à dire, quoi. Voilà, ok. Merci beaucoup à Orphy Kayembe, pourquoi pas à Chinois. On est ensemble, il n'y a pas de souci. Si kotoka bwana biso na osiko na ba dédicace, na mabanga na bato botala biso monde entier, puis na bimi na ngai. Laki te eyebi ke donc fona bana bakota bafinlande kuna, bakota poto solo, bakote kuna banini banini, atu sambwisa atu bangura nasi ayoyoki yango wana. Napesi mbote na babob Shaumba donc Londres na minti bavandi na émission, bavandi bolanda babob Shaumba, badeps de Mokalinga, Davier ya Bendo, Leo Shaumba, tonton Mima Ndungu, Obin Obino, Obin Mukadi, bienvenue Bobanza, Cornet Mwanza, sans oublier le vieux Ringo, Janino Paolo, très important. So nakoti siko Paris, mais makambo eza ya kobeba. Babi place Clichy ne tombera jamais. Papi Misakin oyebisaka l'autre la mbala fani erreur moko ya grave. Donc napesi mbote na sere na ngai moko, mare Ngambe na Milouse, mère Élysée, sans oublier mère Adolo, mama na Yves Yuri, mama na Guy Lori, mama na Christelle Chiba, sans oublier l'ami de Benzema, Lionel Bolalo, Christelle Bolalo, Fiston Bolalo wana baneveu. Donc bapeti batomboli bendela Tramontina na mikili. Albert Mingero, napesi mpe mbote na masa na nga Richard Mukena, Richard Mukena, bambota trop. Na Belgique napesi mbote na Zaza Zapro, napesi mbote na Chuchu Mpengo, José Biancoto na Paris. Babeleli Roi de Gaulle, Roi de Gaulle, Francis Roi de Gaulle. Donc napesi mbote vraiment na bamasa tout ya mikili, vraiment Papi Misaka kobosana te, vie nord bamisaka. Balobi kilumboki na bana ba Israel bafeti kanga Satana. Wana ya suka na code. Ok, merci beaucoup artiste. Ntango nayoki papi wana. Pardon, mare na ngai balobi mikolo na Saint Denis makambo evandi epa mare Henrieto, Clément Ngandu, Bernard Makonga, tozalaka wana. Balobi Nicole Batafe, tokutana epa ya Pati Bokanga, na restaurant, quoi. Ok. Merci. Artiste, ntango nayoki obwaki wana, nayebi te kotielanga mpe mwa Papi Messi na Mandela Mokonda. Oh, Papi Messi, Mandela Mokonda, balobi bino nde te, kasi masolo yango otalaka Playboy. Voilà, ok, merci beaucoup artiste. Nga so nake na nabimi na nga na plateau na otikelo osepelisa biso na bolingo esalinga jiki jiki. Voilà, ok, merci beaucoup. Nous sommes vraiment à la fin de notre émission. Merci beaucoup à mon boss, monsieur Josué Didi Dipumba, pourquoi pas à notre manager, monsieur Junior Bookson Bukasa Ampero. Merci beaucoup à Malolo Loris et la Congoli, pourquoi pas à Mamé Mili Nzemba Motema ya tous pepele ya Mbetolo. Merci beaucoup à David Olito Motomoko. Merci aussi à Diesel à London. Merci beaucoup à Jimmy Achoki, encore et toujours. Pourquoi pas Grosse Mouline, vivre n'importe Bata Papi Messi depuis Lukampa. Pourquoi pas à Mandela Mugonda Babi chez toi, dollar Yana Kwanza Yana. Merci beaucoup Babi Beauté sans maquillage. Merci encore à Orphy Kayembe, pourquoi pas à Chinois. Merci encore à Mouna, artiste et métier noir devant la caméra. Voilà, grosse moulure de la presse congolaise. Merci beaucoup à Degrassou, on est ensemble. Il n'y a pas de souci, pourquoi pas. Ya Willy, Ya Willy Moucheni, c'est-à-dire Singapore, Keboto, Kowelo, ba Mousswamba, na ba Kabamba, mais ba Koko Karate, Watis de Tozobeta. Bango. Nous sommes vraiment à la fin de notre émission. Quant à moi déjà, je dis merci, au revoir, bye bye, artiste Ken Biso na bolingo, jiki jiki, donc, ba là, au revoir. Bolingo esalinga jiki jiki, nkoya bimelinga nga na bangi te o basimbelinga bambeli naseki na nga ngokasa chatouye nga nayoki bien. Bolingo esalinga jiki jiki, amour esalinga jiki jiki. Erik Ngwasuma balobi to na système ya check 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 check, masolo yango nde yango oyo checké toujours. Balobi Papa Chéri cinquantenaire, donc vraiment oya kozanga jour wana ya mawa trop. Bana poto, Tobi le play, Tobi le roi Makoko, Tobi le prince de Lulua, bamontana Kabumba. Donc napesi va bana poto bambota trop, boleki ebele, boyebi kaka Luison Polondo Nkumu Norba. Ba bon dimanche na bino yango wana, quoi. Merci. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. congofrance.com.